Kaka nde nalati, natia yango mabele. Moto amona La Rose abike La Rose asombi eloko ya cher. Forme na biso basi ebwaki bassin yango comme bozomona na nsima wana. Soki okritikaka Shein ti lelo, okritikaki na oyeba te. Nayeba te, na Shein bateka mpe bakese ya batelefone. Na plus de 10 accessoires oyo eza awa na kati. Eloko ya litoi oyo bozomonanga comme ça, ma belle que j'aime. So oza moto oyo olingaka fashion, bale belle dame, oyebaki babiloko ya matoi oyo eza vraiment na fashion. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Nasengi Nzambe merci. Na pema na bomoi apesi biso lelo na vidéo oyo, ba les belles dames, vidéo moko sponsorisée ya Shein. Comme boyebi ke na Shein, La Rose azali na code réduction na ye oyo ezali Stéphanie La Rose 15, mpona oyo kozwa 15% na baachat nyonso oyo kosala na Shein. Na Shein na lelo, toye mpona bilamba te, mais toye mpona baaccessoire. Toza na plus de 10 pièces ya accessoire oyo ezali ke na kolakisa bino. Toyebi ke Shein etekaka kaka bilamba te. Shein etekaka babiloko ya ndako, décoration ya ndako, badécoration ya cuisine, etekaka babiloko ya cuisine. Donc eza vraiment na tous les biloko. Biloko nyonso oyo oza nango na posa, okozwa ngo na Shein. E nga lobi, pourquoi pas na biloko oyo ngai nasepelaki nango, na ya koprésenter mpo bale belle dame. Vidéo oyo eza vraiment ke na mélangele bino tous les accessoires oyo tomonaka na ndako, bale belle dame. J'espère que tokomona yango na kati ya vidéo oyo. Soki oza abonné te, na kosenga seulement ke ozala abonné na La Rose Show, ekosala ngai bien makasi. Naza na box na nga oyo nalakisa bino. Comme nalobi, naza na plus de 10 accessoires. Naza na box na nga, bozomona box na nga yango oyo. Kobosana te kolanda nga na Instagram oyo ezali La Rose Show. Eloko ya liboso oyo na kolakisa bino ezali eloko ya litoi oyo nalati comme ça, bale belle dame. Eza vraiment joli. Comme tona ba été comme ça, oza na biso babiloko ya matoi eza ya mwa minene, mpo tozokanga banwani, tozobenda basuki na biso ozonga nsima. Comme omoni nga nasali babulubulu na suki nanga comme ça, e nazwi eloko ya litoi nanga comme ça, nalati, ça fait vraiment joli. J'aime bien ndenge eza vraiment na matoi. Soki oyebisi mutu te ke eloko ya litoi oyo eza ya Shein te, bale belle dame, moto akondima mpe ke non, eza ya Shein te. Qualité na yango eza même pas kilo, eza pepele, mais c'est vraiment joli. Soki olati eloko ya litoi no comme ça, moi chaînette no moko ya bien na kingo, bien otie chaînette te, ndenge natie chaînette te comme ça, ça fait vraiment joli que j'aime. Eloko ya mibale oyo tozali nango, comme nalobi, tozali na bando na biso, ezali bracelet. Comme bozomona, couleur nango ezali ya rose gold, nde bozomona comme ça. Botala mekolo na maboko, tomona nde ezali. Eza vraiment joli, vraiment vraiment joli que j'aime, vraiment simple. Soki olati yango comme ça, olati mo talon na oyo ya bien, moto oyeba kaka accessoire olati eza accessoire ya cher. Mais entre nous, biso moto toyebi ezali accessoire ya Shein. Basali yango vraiment kitoko e couleur nango j'aime. Eloko oyo toya kolanda ezali montre. Comme nalobaki ke na Shein, balebele nde batekaka mpe bamontre. Peut-être otiaka ka na bamontre te, oza moto okenda Afrique mingi, oza mposa kopesa bato bacadeau. Toyebi ke vie ekomi mpasi. Kota na Shein, ozopesa moto cadeau ya qualité, ya eloko ya bien. Eza te kopesa moto qualité ya eloko moko ya mabe te. Shein, bamontre na ye eza vraiment kitoko. Regardez moi ça, botalelanga montre oyo ndenge eza vraiment kitoko. So olati montre na yo e otie bando na yo oyo boye, donc otie bracelet na yo oyo boye, ça fait joli together. Mibale comme ça fait vraiment joli, ezosala expensive. Moto azoyeba même pas ke eloko oyo olati ezali ya Shein. Okosala motu cadeau comme ça na anniversaire na ye, okosala mwana no cadeau, okosala fiancé no cadeau, okosala, ça dépend seulement makoki mabe. Tosala bamakoki na biso, mais dès comme ça, nga vraiment na kolata moto na kati awa, na kofongola encore. Nazaka na bando mosusu oyo bozomona, na kofongolela bino. Eye vraiment bien emballé. Eloko na sepeli yango parce que eza vraiment bien emballé. Toza na bando na biso comme ça, comme bomoni, e na kati baprotéger vraiment mpo ke ebeba te. Oh, this is beautiful. Oh my God, this is pretty. Oh, vraiment c'est joli. So osali moto cadeau, naa na bando na nga moko ya boye, ems apesanga yango cadeau. Nakolakisa bino, na kocomparer yango na caméra mpo mona telema so ezala te, mais na kotiela bino na caméra mpo bomona. Oyo ezali ya Shein, ezali ya ngwanzu nango, si on peut dire ça. E oyo ngai naza nango eza ya original nango. So bokomona différence vraiment. Ntango oza ya sika bo, différence eza te. C'est vraiment joli, ezosala vraiment kitoko. I love it. Eza vraiment mpe simple na kofongola. Olati yango bona maboko, regardez moi ça. Oh non, this is nice. Oh, vraiment ezo look vraiment expensive ke olati eloko ya cher. Oyo na otika mona na maboko na nga comme ça, et couleur nango, j'aime bien. Et eloko mosusu oyo koya kolanda, accessoire. Ko boyebi ke mikolo oyo biloko ya matoi ya boule oyo eza vraiment na fashion. Eza mingi ya biloko ya matoi ya bakombo, mais nabosani nkombo nango. So na meme bakombo nango, na otiela bino ata photo nango na oyo ya griffe nango. Mais Shein basali yango na oyo tokobenga lokola ya ngwanzu. Oh my God, non, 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 Shein, yeah. Non, ba les belles dames, Tocritiquer Shein, soki ocritiquaka Shein ti lelo, ocritiqueke na oyeba te, ocritiqueke na se ya drap, parce que modèle akoma, oh my goodness. Biso toza na bajeune fille na biso, atanga moko mama. Look at this one, this is pretty. Oh, vraiment c'est joli. Obendi mwana nino ndenge abendi comme ça, otie eloko ya litoyi comme ça, e eza pepele, eza kilo te. C'est vraiment joli, couleur nango, qualité nango. Oh non, this is nice, I love it. Mpona baaccessoire ya Shein, na bapesa yango 10 sur 10. Anyway, ba les belles dames, wana tofungola encore eloko mosusu oyo tozali nango. Toza encore na accessoire mosusu, toza na caisse. Nayeba eteki na Shein batekaka mpe bacaisse ya batelefone. Wana namonaki yango ozala, oh, na Shein batekaka mpe na bacaisse oyo ya telefone. Comme boyebi nga telefone na nga ezali oyo eza ya kongumbama, donc nazwaki caisse na nga comme ça mpo natia na telefone na nga. Regardez moi ça, regardez-moi ça, c'est vraiment joli, c'est clair. Non, mais comme on a bino po tomona nde kosala. Donc voilà, nakolongola oyo ezali caisse oyo ya kala. Oh my God, tomona nde kosala, ekoki mpe très bien, mpe eza na prix moko. Ba les belles dames, oyo natie, oyo nasomaki na Amazon, so na bino mpo nasombelaki yango, je regrette, mais sala prix nango na ndenge ezali, c'est joli. Ouh! Regardez, bino moko bozomona ndenge eza. Regardez, est ce que soki oyebisi motu te kosomi yango na Shein, est ce que moto oyeba kosomi yango na Shein? C'est vraiment joli, regardez, evandi vraiment kitoko avec des fantaisies là. Regardez, soki na butu oza na fête moko, ozwi telefone odépose comme ça, motu to abandi otala pochette oyo ozwi yango wapi. Ata soki osola na telefone, motu to abandi otala ke la rose, pochette oyo ozwi yango wapi. Awa nazali na caisse, namoni lokola eza lunette. Tokotala soki eza marque ya lunette nini. Boyebi jeke na Shein nalobela mpona bamanette. Toza na baterre ya bavacance, bato bazokende bacongé, kobosana te, Shein atekaka bamanette mpona biso tozala bien protégé na bavacance, mpona batemps oyo bamoi ebandi. Donc bapochette na yango eza vraiment bien. Lako bozomona eza pochette ya cuir nde bozomona, e na kati nango toza na lunette oyo. Lunette oyo nazwaki yango parce que namonaki bakopiaki oyo ezali ya Balenciaga. Naolakisa bino. Donc eza bamarque ya po Shein azala mingi. Soki oza moto olingaka fashion, Shein azala mingi na bamarque ya biloko oyo eza ya cher. Ye aosala yango sikoyo na moins cher nango, ok, mais la qualité ya bien. Donc voilà, c'est ça là, regardez. Boyebi so manette oyo ezalaka ya Balenciaga ke nalinga yango mingi, ezala vraiment ma wish list. Mais ntango namonaki oyo, je pense batiaki na prix ya 5 livres ou bien 4 livres, ma belle, na bio vraiment nakoya nango na ndako, parce que regardez-moi ça comme ça. Ata bino moko, ata bino moko, lunette kaka nde nalati nanga comme ça, natie lunette nanga boye, regarde, epesi nga makambo. Moto amonaka ke la Rose atie lunette ya cher, mais entre biso na yo nde oyebi ke eza ya cher te. Ok, ma belle, eloko mosusu oyo ekoya kolanda ezali cuillère oyo eza mpona kozwela ice cream. Donc boyebi ke mikolo oyo bamoi, bamama tozanga babola ba ice cream na bacongélateur te, e nazalaki na cuillère ya boye te mpona kozwela yango ice cream. Regardez, donc otie ice cream, apo fini awa mpona kolongola, esalaka etiki ice cream na yo sec. De esali yango vraiment seko ntango olongola yango avec fantaisie, omoni. Donc eza te kolongolika ice cream na balutu, esali désordre mpo bongo moko ose servi ice cream na ndako na yo, mais omonaki ozolia yango avec appétit. Donc ça vraiment c'est joli, que j'aime na couleur à silver comme ça, que j'aime, argent, j'aime. Eza nango simple, mais c'est joli mpona ice cream, mpona batemps oyo tokomi, eza batemps ya moi. Eloko oyo koya kolanda, ba les belles dames, nazali na oyo ezali slippers. Oyo ezali na kofungolela bino slippers na nga, na kofungola yango, eza comme ça. To namonaki slippers oyo kozalaki hier. Boyebi ke na bandako tozala toujours na mposa kozala mapapa, mapapa oyo ezaki mpona kolata kaka na ndako. Donc oyo ezali lipapa oyo kokolata seulement na ndako, libanda te, mais na ndako. J'aime bien couleur nango, qualité nango, rien à dire. Na se nango basali comme si c'est caoutchouc pour que ata so ezwi mai ebeba te, mais likolo nango basali yango. Smooth nde bozomona wana. Donc nasepeli d'abord un na couleur e ngai nazongo na taille 41, oui, 40 à 41. Nayebi ke oyo ekokokanga mpona lipapa ndako comme ça, c'est bon. Eloko mosusu oyo ekoya kolanda ba les belles dames, na kofungola ngai na bino, tomona na kati soki eza nini. Nayebi esusu te, eza vraiment bien protégé, je sais même pas si c'est quoi. Oh, I remember now. Donc ezali, oh, eza na sans fil. Nakweyisi nzela. Ezali na liboko na yango ya mokie, ezali na liboko na yango ya molai comme ça ya gold. E na kati na yango, je sais pas si c'est quoi. Oh, eza saki. I love this bag. Bozala longolela bino nano, bozomona eza saki moko okolata soki kozoke sortie moko na mariage, sortie moko na pokwa avec les amis. Donc naotya singa nango mpo tomona ndenge ekosala avec singa. J'aime bien couleur nango, eza vraiment saki moko eza différent. Omoni basaki okozala ke omemi e moto aotuna oke elako saki ozwi mpenza na forme na biso basi ebwaki bassin yango comme bozomona na nsima wana. Donc okoti yango singa molai si tu veux, ou bien okoti yango mpe singa ya olongoli ya molai, otie oyo ezali ya mokuse. Soki olingi omema yango na mapeka te, okotia mpe oyo ezali ya mokuse. C'est vraiment joli. Na kati nango, je sais pas si bafongola. Oh, kofongola yango sesema comme ça, okangi comme ça e ofongoli comme ça. Donc otiango biloko ebele te. Boyebi ke eza biloko moko soki okende feti ya poko, oza biso otia biloko ebele ebele te na kati ya saki na yo. Donc na kati nango, c'est comme ça e okanga seulement comme ça. Eza loko eza na aimant, yeah, eya loko eza na aimant parce que ezokangama vraiment bien là. Donc j'aime bien, eza différent. Olati yango comme ça, ça va faire joli. So mpo olingi kotia singa oyo te, comme nalobi, okotia singa oyo ya mokuse, esali mpe différent mpona komema yango seulement comme ça na maboko. Mais rien à dire, j'aime, c'est vraiment joli. Eloko mosusu oyo ekoya kolanda na carton na biso, tozali oyo ezali na kobwaka oyo, nayebi te soki oyo eza nini. Tozali na oyo ezali décoration. Comme oyebi kaka, décoration eza vraiment important, kodécorer bandako na biso. Ere moko osaleli décoration na ere moko obombi yango na storage, ochange décoration mosusu. Donc voilà, nasepelaki na app oyo nde bozomona. App oyo nasepelaki nango ndenge ezali, eza bien mpona kosala décoration likolo ya mesa nanga, kotia na mesa nanga salle à manger nanga. Mingi mesa nanga salle à manger eza na silver, namona silver esala yango vraiment kitoko na mesa nanga salle à manger. E nazwaki oyo mpona kotia sema comme décor. Donc voilà, eloko oyo koya kolanda ba les belles dames, tokofongola encore. Oyo ezali miroir, eza miroir na kati yaki ezala mwa monene comparé nde nalingai mpona tiango na salle de bain to namitala to nasala make-up, namitala pembeni mpona mosusu na baye yango ba. Anyway, c'est comme ça. Il faut, je pense qu'il faut kolongola eloko eza likolo, hein, et voilà, c'est comme ça. Eza miroir et miroir eyeli biso na nzete nango comme ça. C'est vraiment différent comme bozomona, eza vraiment différent. Ouh, nazomimona kitoko. Eloko lito esalinga nde boye, eloko lito ebwaki nga. Donc omimona vraiment bi mpona kosalela maquillage même na chambre mo. Tozalaka na bamiroir ya minene. Ngai ngama so osala maquillage, naza na miroir ya monene e naza na miroir ya mokie comme ça mpona omitala pembeni esala. J'aime bien ndenge eza. Donc c'est comme ça. Ok, mabene, na kati ya carton na biso lisusu tozali na oyo ezali bracelet, eza accessoire. Donc eza bracelet, tokotala yango so eza marque ya bracelet nini. Boyebi bamarque ya bracelet oyo, bamabele, eza vraiment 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 cher. Bamarque ya bracelet oyo, so tobi tozwa oyo ya expensive nango oyo ekozala na ba 65K, ekozala ba 65K. Mais toyebi mpe ke ba Chloé ebimisi yango, ba Kati Spade mpe ebimisi yango, bamarque ebele ebimisi yango. Mais tomoni yango mpe na Shein, Shein mpe ebimisi yango. Babracelet oyo eza vraiment na fashion lelo. Matoi nango, chaînette nango, bracelet nango eza vraiment na fashion. Ngai naza na eloko, naza na chaînette nango oyo nasomba na TK Maxx. Naza na chaînette nango na couleur ya pembe, mais nalingaka yango toujours na mwindu. Mais na mwindu nango lo naza occasion osomba yango te parce que mwindu yango ezalaka expensive. Mais to namoni bracelet nango na oyo ya noir na Shein emi, pourquoi pas tomeka, totala soki ekozala koma. Ma belle, naokosa o te, même qualité nango, c'est joli kaka nde nalati na tia yango. Ma belle, moto amona la rose abike la rose asombi eloko ya cher. Ma belle, entre nous toyebi kaka nde eza. Regardez moi ça. Regardez-moi ça comme esali tous les deux comme ça, eza ya Shein. Ma belle, est ce que kondima kolata ezalaka te? Qu'il faut kolata biloko ya cher, ma belle. Nabi te kosomba biloko ya cher. Biloko ya cher ezalaka bi osomata mwa 1 2 3, ozose mélange yango, ozolatisa yango. Mais soki nalati kaka oyo ata avec sala, ma belle, regardez nde elati poso na nga. C'est vraiment joli que j'aime qualité oyo mpenza. Na bando olata yango, na bolata yango, nasangisi na biloko na ngai oyo naza nango ya cher, na bando olata yango mpo moto oyeba même pas eza ya. Donc mpo oyebi ke biso mpe a na poto, bafantaisie boye echangeaka biso couleur te, echangeaka nango couleur to bamona bayoutubers baolata yango, kasi ke balati baoyo ezali ya cher. Ma belle, ekozala nango mpe kaka ya Shein, ofongoli monoko. Look at this one. This one is really nice, is really really nice. Stang akangi ngango, alobi ke non, oyo vraiment ezomonana vraiment comme eza real, comme eza ya vrai. Regardez, c'est vraiment vraiment joli. Donc beta tour na Shein, balien nyonso ekozala na se ya video. Beta tour na Shein, okozala déçu te. Toza susu na box mosusu awa. Na luka nafongola, totala soki ezali nini na kati ya box na biso oyo. Ok, ma belle, tofongoli box na biso. Comme bomoni, eloko oyo toza nango eza lokola cabinet. Donc eza storage, nakoki koloba cabinet moko ya kotia biloko ou bien storage. Donc tika commentaire na se, c'est comme ça. Regarde, ah, regardez-moi ça. Namonaki storage oyo na TikTok, nalobi vraiment ke oyo vraiment il faut nazwa yango, parce que alake okotia madesu, okotia loso, okotia pasta de spaghetti oyo ya mike mike wana pa ya milai. Donc okotia beaucoup de trucs différents et eza vraiment facile mpona yo ya kozwa. Oza kaka kofina, comme eza na bambuma na, comme bozomona, eza na kofina. E soki otie eloko na yo, ofini, ebimi awa. Regardez, e osaleli yango, okotia mpe loso na kati. Donc mpo na nga, comme ça, namonaki yango vraiment c'est joli, même na cuisine mpona koutiliser. Nayebi ke oyo vraiment na koutiliser yango na cuisine na nga. Mais oyo, je pense que baoteka wana baprix moko ezalaki ba 30 ou bien 35 livres. Donc eza vraiment facile. Botala, ezotourne vraiment vraiment facile mpona kozwa eloko oyo olingi, mpona kotia eloko olingi. Oza awa na kati, oza na bamadusu wana, otie biloko oza nango mposa ya kotia différent. Baza nango bacouleur ebele, mais comme ngai nalingaka pembe, donc voilà, nazwi yango na pembe et j'aime aussi. E eloko oyo koya kolanda ezali box nyonso ezali na yango comme ça. Na kofungola box na biso mpo tomona soki toza na nini awa. Donc eloko oyo tozali na yango awa ezali vase, eza vase comme ça. Naza quand même mwa déçue mokie komona vase oyo comme ça. Eza deux vases. Naza mwa déçue mokie parce que je pensais que ezali vase ya monene, mais malheureusement ezali vase ya monene te, ezali vase ya mokie. Naza déçue mokie, mais anyway, ezoya deux vases. Okolatisa yango comme ça, eloko moko ya boye. Ntongo otia yango na mesa, ekosala comme ça. Donc ezolataka, si c'est pas comme ça, c'est comme ça. Mais bon, naotiela bino photo oyo omona nde eza, mais je pense que c'est comme ça, deux vases là comme ça. Okotia yango fleur ou bien okotia yango ka fleur to tika seulement comme ça mpona fantaisie, et je trouve que c'est joli. Donc mpona mibale comme ça, eza vraiment bavase ya bomona. Eza vraiment, eza te ke o non, eza plastique, eza plastique te, eza vraiment real. Ntongo bozoyoka wana, carton na biso tozali nango ya suka na kati ya carton na biso ezali carton oyo, ezali vase na kati ya carton na biso. Nasepelaki vraiment. Oh, regardez moi wow, oh, ma belle, nga vraiment avec silver, I love silver. Silver is really nice. Regardez nde basali yango, eza vraiment différent. Eza oyo nasepeli na monene nango, eza moke makasi te comparé ya oyo. Eza mwa moke ke oyo. Nasepeli na banyonso mbele, nasepeli mpona utiliser tous les deux. Anyway, vase oyo, bale belle dame, nasepeli nango vraiment makasi. Comme ozomona, fantaisie nango nde basali yango likolo, c'est vraiment différent. Même coupe nango likolo eza vraiment différent. Mpe oyo ezali métal, nde bozoyoka. Eza te eza plastique, eza plastique te, eza métal. Donc c'est vraiment joli. Okolati yango likolo, okotia fleur ou bien okotia yango mpe sans fleur, ça dépend seulement ndenge yo okoutiliser yango na ndako. Mais monene nango mpe nasepeli nango parce que yango nakoutiliser yango na mesa na nga salle à manger et ça taille nango comme ça, c'est bon. Merci beaucoup ba les belles dames, j'espère que vidéo oyo ba ce soir esepelisi bino et nakoexpliquer bato aussi comment ya koutiliser code promo na nga na Shein, parce que nazozwa vraiment bacommentaire ebele: "La Rose, comment ya koutiliser code na yo na Shein?" Tolanda video oyo. Awa toza na website na biso ya Shein. Comme bomoni, na déjà na quelques biloko na nga eza na panier. Donc oponi eloko oyo olingi, otia yango na panier. Tokocliquer awa na panier mpo nga déjà biloko na panier mpona ezala biso rapide. Donc voilà, après kocliquer na panier, naza na mbongo na nga. Comme bomoni, na obake "check out now". Na ocliquer awa mpo ke nasomba eloko oyo nalingi nasomba na Shein. Après, page na biso oyo ba les belles dames ekobimela biso. Comme bomoni, elakisi biso badetail na biso awa. Prix ya biloko oyo tozosomba, total esali biso yango 16 livre 96 p. E awa place bakomi "voucher code", yango nde place oyo ngai La Rose nakotia code na ngai oyo ezali Stéphanie La Rose 15, mpo na ngai ya kozwa 15% na baachat oyo nyonso na kosala na Shein. Après, okocliquer awa "apply", apply. Comme bomoni ke code na nga esali successful, nde ekomi wana na vert. Donc voilà, c'est vraiment vraiment simple mpona koutiliser code na yo. Eza seulement awa nde bisika oyo yo okotia code na yo ya Stéphanie La Rose 15. E na se wana nde bisika oyo okopona bisika wapi oyo okofuta e okozwa 15% na yo. C'est vraiment facile. J'espère que vidéo oyo esepelisi bino. J'espère que bobakisi un plus na bandako. Kobosa te koutiliser code na nga oyo ezali Stéphanie La Rose 15, ekosala nga bien makasi. Partage vidéo, ekosala nga bien mingi. Zala abonné na La Rose Show, ekosala nga bien makasi. Nzambe alola azala na biso, Nzambe alola abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.